Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki. Oye, les Adassa chou de mon cœur. Oye, est-ce que vous êtes là présent? Tokoti lo mbangu na kati émission na biso. En tout cas, trop c'est trop. Bo sauter ba bibi te, bo s'abonner. Tokota lombangu na sujet na biso ya lelo. Yo ozoluka koyebani na makasi na Bellevue eza nini yaya place eloko moko te bosala oyo ngai asala te kuna. Et puis j'étais seule quand je faisais tout ça. Donc oza na eloko ya olengisa nde yaya video bino boza ntongo babengi yo ape capture capture ngai nayebisi bino ke ngai na ndako tati na chambre. Et puis il y a des secrets qu'on s'est dit oyo na tikala mpe oyoka te oyo ayebisanga oyo ngai nayebisa ye nayebi ke après bosala baémission boya na makambo yaya bocreye bozonga ngai moni nayebi mpo so moto agarda secret bato ebele boye seki. Donc zwa kimia ya succès oyo ozoluka pa Bellevue yana ozwa te ere wana ozalaki te toboyi tokoti na conflit oyo te ozalaki te mama o ya awa ozwa te takoyembela oluka oyembela na conflit oyo yaya kombo kutu ozongeli identité banaomi baza ebele bazokohabite yaya oyo Davina oleka we. Davina, en tout cas lelo nangi natuna yo oluka nini na babombo likambo no na sila ezalaka nini fille impoli oyo onga millionnaire millionnaire ya butu mpo na moi boye toomona molili na moi boye ongela te sikoyo problème nini ezolata yo entre yo na bambino yo otelema mpenza na bombo yo kotelema na bambino batie bambino wana batie yo yo otelema tika koambrie bato motuno esala pasi liboma kenda komela bakisi. Hein? Lili liboma, lili trouble. Star azala lokola yo te. Tango baya koyebisa bino ke boa ba star te bondimaka. Boza ba star te. Abakuka salite azalaka te mpe akotikala kozala te. Babombo bakoma opesa bino trouble. Baozangisa bino kimia. Yo na Grace Luzolo soko bozalaka ba camarade toyebi te. Soki ozali na posa ba memo na Dubai, yo moto oza millionnaire, mpo nini osengaki invitation te? Parce que star ya solo solo fonde ye moko azala na posa ya kobengisa yo. Mais lokola abengisi yo te omoni ka présence ya bonbon. Hein? Bambino, la star du moment. Révélation à 2025, elle s'appelle Bambino. Moi ça mwindu, moi ça ngolo, moi ça tonda partout. Yoka makolo minene, moi ça opesa bino trouble. Osaleli star, plus de 500 vidéos. Pour la kisoka ki aza star, Bambino ako répondre yo te. Bambino akoya ko répondre yo te ma chérie. Biso moko toza to ko attaquer yo comme il faut. Millionnaire à butu, na butu pumbwaka yango na tongo oya koyebisa bato koza na ba immeuble, ba immeuble yango pe tozomona yango te. Yango ba immeuble na ozala nango ezala wapi o? Ezala na butu kaka pona moi boye o pese te solo. Omoni mutu azala na mbongo, ne fiske ka mutu atala ye. Oyo Innoss bi aloba, une fille de bonne vie quand on voit on sait. Ana posa loba mingi te. Tango nanu ba otelemisa bambino, yo moko na na aspect ya bambino fo esalo na okobanga yango ozolinga. A kitoko, belle de figure, belle de taille, aloba kitoko nyonso. Yo siko mama millionnaire a salité, mama millionnaire a butu. Oh kutu ndako wana ya sila, bango kutu basuka na salon, yo kota ti na ba chambre, boza na ba secret oyo bo divisa na sila. Lelo ebima te, yo bimisa te, ye abimisa te. Quel secret? Oh yo tu mwa mpuko ya Davina, mwa sa zei, mwa sa salité, okoya kobimisa. Eh ma chérie, eh moko yoka soni. Fozala na soni. Hein? Yango na théâtre toza na bato ebele ba na kombo moko. Yo sikoyo moto akozala na kombo, akozala so na kombo ya Davina te, po yo nani? Yo nde moto okati ba kombo nyonso ya ba Davina na se na moi oyo. Bana nyonso ba obotama, babenga bango to ba parents na bango bapesa bango su ba kombo ya Davina te, parce que toza na Davina moko na théâtre oyo aza liboma. Oza liboma, bakisi ezosila yo. Soki bakisi esili yo, yebisa ngai. Natindelo bakisi mpo liboma na yo tocomprendre yo lisusu te. Bato misusu baya kokoma mama Adasa kolanda ye te. Non, mwana oyo soki osala makambo bozotika ye, bozolanda ye te, amimona mpenza ke ye nde la star. Fo toya kosukisa ye, fo toya kotia ye na place na ye, kolakisa ke oza eloko te, oza eloko te. Oyo bino botambola na bamituka, bamituka wana bokendaka kolue, botambola nango, boya kokosa bato ke bino botambola na mituka. Bolingi bana basala nini? Chaque chose a son temps. Babombo na biso bazozwa bacontrat ya bapublicité, bazozwa bacontrat ya kitoko, baza mpe na bato oyo balingaka bango. Mutuka c'est quoi? Nata oyo oyo bato baokalikile makambo ebele, yo ozoya kolobelaki oyo bino nyonso na famille maboma boa na mituka. Oh ma chérie, kende omela kisi, pardon, pardon, kende omela kisi. En tout cas trop c'est trop. Turo todécide tokipe yo, turo todécide tolanda yo, tokotika yo te parce que osimbi babombo, osimbi biso, tokolalisa opongi te, oza eloko te. Yo batanga bamillionnaire, batanga yo ozala millionnaire na butu, ozongela te na mama na yo wana, mama mofibi mungwa, ma femme pleureuse, fille de problème. Oyo bosalaka ne bavideo, bobima flou. Bino bato boa bato ya mbongo, mpo ani bobima flou bongo? Yo moto wana na mbongo ocomplexe, ocomplexe babino. Bambino ayeka siko azobetiso motu, la star du moment. Bambino, ma star, la star, la star des Abakouk. Eh? Mwana mwasi Bambino, yoka likolo etonda. Eh? Otala mpenza Bambino, nzoto na eza na décoration, eh? Eh? Kote oyo mabele evandi na place nango, libumbu evandi na place nango, loketo ekabwani, loketo eza kote oyo, kote oyo mpe fwenge eza kote. Me yo sikoyo makolo ya Davina kitoko, mwasi esengaka bongo makolo etonda kitoko. Oya koinfluence mutu awa te, mutu mpe akobango te. Keba na babombo, keba na babombo. Oyoki Davina? Keba na babombo, bamininga na yo te. Nayebisaki yo oza ta na niveau ya Priscilla te. Bongo sikoyo oya okoma niveau ya Bambino ndeni mbala suka wa eloko te. Bambino aleki yo banda lelo ti lobi, opeze te solo. Yi batanga mpe bamillionnaire, batanga yo to batanga bastar na théâtre. Biso totie yo te na miniature, so biso tolobeli yo te. Filme nini yango oyo sala oyo egangisa mokili kese Davina? Me tala kuna, omona mwana biso Bambino nde azopupola empire, hein? Oyoka goût, hein? Goût batia ber bebe awa oleka te. Abakuka sali te, azalaka te, aotikala kozala te. Bozwa ta nakobangela eloko te, sila biso bazali mamse mama. Tosengi bino bokontinue kosabone massivement na kati ya Adasa Temo TV. Bosotaka bapub na biso te, s'il vous plaît les Abakouk. Mama Adasa ayaka kolelela bino te, botindela nga mbongo, bopesa nga boye, bosongisa nga boye. Non, eloko na osenga bino les Abakouk. Les anges adorables de notre maman, bosotele nga bapibi te. Na bapibi wana nde esalaka ke toyela bino toujours biloko ya kitoko, baémission ya kitoko, balive ya kitoko. Moto afingi Sila na 12 heures, na 12 heures 2 minutes biso topelisi live. Toza Les Abakuku, bozala concentré na kati ya Sila Bisalu officiel, na kati ya Les Abakuku de SB. Je vous aime, tokutani na émission oyo ezoya. Bye.